Moninga malamu baye bakaye na tango ya pasi mbela oyo nde kwa mutu to telema pe to tonga elongo na pasteur bonamu babwantele babwaka ki na mwana nyosu ya kwa mutu pona situation ya bande kwa na bango bakima mobulu na kwa mutu maloba yango ekweki na matoi ya mama Sylvie Matabisi president ya ONG Sunganga iwapi basangana ki mercredi 16 août oyo bayi kwa mutu awa na sebeko demo mbele na komini ya Limete wapi kwa mutu telema pe totonga elongo na pasteur bonamoba bafungola ki milulu na losambo pe na sima yango bayaki kosala presentation ya ba membre na bango yango nde epesaki ntela na ONG Sunganga ikokoba na losambo lisusu wapi mama Sylvie Matabisi ateyaki bango bazala bomoko bondeko ONG Sunganga ipe tiki bango te asengaki pe na mwana nyoso ya komutu oyo alingi kosunga aezite te. Na sima na yango lokola mama nyoso ya buboto ya mutema malamu mama Sylvie Matabisi ayaki maboko pamba te ye ayaki na lo ya maputa pe envelope moko ya malonga pona kosunga bandeko na bango ya kwa mutu oyo bakima mobulu boyoka mama Sylvie Matabisi ndenge abetaki ngonga donc sengeli na ngai na yo tocha maboko na poche na biso pona kosunga ba mama oyo autrefois ba tout akitolo ya biloko na bango ba senga kibiso aide te po bazai ko milesa bango moko bazai ko milati sa bango moko bazaki na banda ko pe ba bisika na bango ya misala ba perdre ngo na circonstances auto yebi ba luka ki circonstances wana te men zambe asala ka ba merveille mususu na sima ya makama na ngambo ya ONG kwa mutu totele mapeto tonga elongona pasteur bonamo ba mwanzele bazanga kipe malubate. Vraiment, merci beaucoup les leaders, les grands pasteurs, révérend pasteur Bonamoba, Nandenge, Otinde Libiso, Maman Sylvie. Maman Sylvie, Ayoki Mote Mamawa, Aye Kota la Bana Naye Yakuamutu. Vraiment, ba maman Lelo Balati, Lelo ba papa, Bazuma Mbongo, Yakosoma moi pantalon, Yakosoma moi chemise. Vraiment, to sepeli na nyoso yo mama Sylvia Sali. Vive le territoire de Kwamutu, vive la population de Kwamutu. Ezala kande boye kosunga ezali recommandation ya Nzambi. Moke ozali na yango liaka na baninga yango nde ONG Kwamutu totele mape totonga na pase bona moba na ONG Sungangai ya mama Sylvie Matabisi bazali kosala epa ya bandeko na bango ya Kwamutu. Ngonga ibeti.